Mbote na bande konyo surtout partout ici que Jean Melbino ngai wa bino Marie Lormoka animatrice na bino na Canada Montréal. Le lot toza samedi le 1er août 2020. Tobi polémique ezoleka entre Gianni Faye na ex mwasi na ye Mao. Donc au son na makasi na internet bande ko belé bozo comprendre qu'est-ce qui se passe, problème mine ezoleka entre ma comédien na biso Gianni na mama ya mwana na ye Mao ba injure o ya makasi to moni na internet. Alors siko lelo toyoka vérité loko nini vraiment ezoleka entre bango. Alors toyoka na bokebi nyonso tout peut comprendre eloko nini ezoleka entre Mao na Gianni Faye Tolanda. Premièrement, merci. Nabato ba yebi mutu ma kolote ba ozo courage. O ba ozo quand même courage et au fina na pesi bino de ambote. Et puis merci na ba oyo baza conscient que on a le visage vérité malgré ni susu ba ko nier yango mise vérité. Papa Zoro marambo tant que c'est passé à l'époque nataki vraiment moi amuki. Na banana nous ezaki na 2007. Non, 2008. Papa Gianni a maman moko boye Sylvie Molicho, ala mona député ya Kisangani abala pa Gianni. Abala pa Gianni c'était pas Gianni bala ki na bonete, apesa pa Gianni mbongo ou pa Gianni abala yi. Maintenant encore on ezaki $3,500. Alors apesa mbongo ndambo. Babalani et comme na tango ya civil pa Gianni ba obala été soki asili simbongo te. Et alors ce moment va compliquer donc ti papa Gianni demande un téléphone et là téléphone il y a tant na ngai ba message etikala et tant na tanga ebisi eno te omoni ko ebisa maote ba mamo beleki eleka ba Gianni kinda parmi pe ba baninga ne ndambu ya ba comédie ba kinda kotika ebele pe bazala contre yango ba Gianni azonga eleka na ngwisila et pour comme en 2009 Papa Gianni a kotaka ba makimo wepo ake voyage au akenda na 2009. Moi na biso botama le 9 mars 2009. Le 7 mai 2009 Papa Gianni ake poto. Le 9 mars moi na le 9 mai moi na kufi. Donc tant moi na kokisi 2 mois moi na yo kufa. Alors et ça linga makambo na mona ngo botika ubenga ko déjà et ça la nga pasi na linga vraiment ko donc te parce que zaki mamba mikolo na nda obetaka lobi na fandi amina nga moko azapi na poto atindeli nga li émission mo bekeno pa Gianni fini maman et ton natal et ça là vraiment bien dit na be pena no yebisa mutu mambo te no benga ni maman no benga mutu te parce que son be maman obetisa nga no benga mutu te na lobaki il faut tout faire face à la vérité pour ne pas Gianni encore ça le lo pas Gianni beti bisolo ke maman ke daki ango braza ndemo na kufa kino bato a théâtre ba comédien na yé moko Gianni na famille ne bebi ke mtabu maman na pa ki poto gloire à Dieu nzamba bolivo akenda poto ngo akenda ti lelo bomona mambe marcha te bana mikeba ke ba poto si ba comme ozonga basali na ba groupe na ba kenda ba zonga poni ya zonga te pas d'aider à kufaka kite kongo te poani akite kongo te poani ce que yanga lo bake non ala m'expliquer et puis na suka na obeta disolo mo ya pasteur mona yo ki ba faux pasteur eleki na moni trop c'est trop comment fait-il mutu bobe aboma mutu ofanda na yo kutu siko conscience na ye moko na ebité sok déjà comme mona mona déjà comme ko bimele to ebité ale sale ba kizunguzunga ndo lekana te fal ba kino Mao abomisa mo atanga kindeki yango braza akenda braza mukoni poyeta wa kei 2 jours donc lelo akena pokwa na tongo kuna mwana banzo bela et sali mwana sali une semaine na maladie mwana yeko kufa le 16 mai 2009 mwana kufi papa Gianni ebike ye mutalia mwana wana alors pasteur moko asali atindela ke voice ba voice yango na minute ezotambola pasteur omoni bato ebele lelo basisi bato baposa osambela
po ba faux pasteur ba comme belé papa likolo intégral libumu na yo oko sali réputation moto mo boité likolo peut-être ya code moko bo oh sombelo mo ni tolelo fufuka siko kina to ete sili mais comment fait-il ake koloba ke non maonde a kangi misali okende yo moko poto kende za poto makila obomi mwana yo poke poto okomi na poto les restes makamsusu asenga mwana comme ça na posa salela mwana mbongo mwana salela ke mbongo abanda ko singa ya salela mbongo comment fait-il ko ote ola musa liwa ya mwana o ekende ya 11 ans passé ola musa ngo lelo poke kolatisa maober maosoka abomai mwana po asana ngoni po asala nini azaki ndeni akomi ndeni po asala ngo nini oyeba mawa azala fille de chance bi poko kanga mala mawa mpona ni lelo ekoma lokwa sixième mo bofanda bo ejana lobi pa jeni soki siko kena na pote simba te e faute na biso te oh yo comme pote no mwana obomaki mwana esimbi te boma bi la skoni sa succès mususu boma la skoni boma debora po bana kutu na ebite soki na koluka mona nganga esimba te vie mo de obebise mito bano ba mayele te ba bisuba batanga te lokwa yo mo pa jeni en tout cas je m'excuse vraiment fona demander parce que ok au-delà trop c'est trop toko ba no fanda te toko maloka to banga mpombe lokwa to sous ordre na ndeti no envuta no ngati pas yo moza kindoko yebi na ndaku na biso mo ska yo kende ki mario na ndaku na biso mais opesa biso consigne to ko tia ampoule na toilette te opesa biso consigne to ko tia ampoule na toilette te parce que ba marabu no so ba nini maka msupe to noka so kondo sa ba jinga za ki mwa mke na ndako tana nyo se pitana yo ko fana réaliser na bi wu yango bo mai mwana pa jani yebisa mwana o alimbisa yo aza mwana makila na yo senga bolimbisi nzamba ko okalo osati ke ofano le kala TV o ba no partager vers wana na mutu oyo ayebi ndako nganga te banda botama pe pasteur na yo soka za pasteur malamu vraiment comment fait-il à mon indo ki musika tandis que oh yo moko ozala ye allié so ba maya ni asuko ba maya na matako alambela ofufu wana monite. Comment fait-il mwana moko boye obando ko kosela mwana mutu moko boye ayebi ndako nganga teta nzamba za juste omoni mwana na oyo kotisi sujet lelo et merdi que son âme repose après oyo temsi comme on a dit na posta la vie moko banda lelo nzamba juste mwana ana otiko kimia te mwana na makila oyo tangisa oyo na famille bobi ke botangisa nzamba za juste akanga nzela na yo mwana atelemi na mukanda na yo atelemi na nyoso o eza ya yo o progresser na vite au moins que vous êtes innocent comme yo lingo za bero kwa kila mao bonne chance zo mukanda batala yo sama kwa malongo batala yo bando fanda olala na matango mabe okoma ozanga na bambongo ya transport oza rikize mboka na mobima France na okenda kimutema mabe futa okanisa comme obomi mwana okioki osama malonga pe yo beta lisolo ya libabe na lisolo ya kokanga papa photo soki mama ya mwasi oza na ye yo moko oyebi ke banganga monene bateka kisi okanga mibale oya yo na buna ya na mona potete parce que azali na projet kokango te parce que ayelaka nzela mosusu bozana mababe mibale la bui mobala mimai na potete yo lalela na kombo na ye malgré ko poto ya ndam problème te malela na kombo na ye yo bamabe na yo Sylvie Molisha lelaka na kombo na yo parce que ozongisela mbongo no balela ete tilelo mbango ne apesa obala ete tilelo alela na kombo na yo molima mama la skoni oyo boma elelaka na kombo na yo kindoki nyonso oyo sali bana nyonso batu oyo bibi na bango na croyant orozwa chance yo na tande lelo banzela na ekangami eza photo te papa ageleki likambango nini eza likambo age tika bao bana étoile na bango bayenga ba belle vie bao sa succès ba simbikisi te ebele bao sa succès msu peut-être na ba vie na bango te ba simbikisi te yo mona ki yango poto pokende poto ondima ki oboma ke poto les restes c'est que faut boma sou mususu kende siko luka mutu ni yo ko boma na poto pe kuno boti boma kasi yo la brine yo soko zaki mwa malamu ifako pekisa mobile na soko za mwana malamu mwana mayele mwasa mayele nako bengo mwana te parce que les jours boto za mwasi soko zaki mama mayele ifako fanda oyebis opekisa mobile parce que soka fingi o azala na ye o héberger ye ya senglete ya sous-vêtement te ya eloko te obongo yo obokute na poto il faut za mayele omo ba buzo bebele na famo ba tuso ba fana c'est pas dit que bat ba yebo lobate c'est pas dit que bat ba mayele te c'est pas dit bat ba yebo ba la makasi te to ya bunda to ya loba omo makamsu to no fana dominant to mais quand même merci on répond les imbéciles par le silence néanmoins le scoba mais imbécile mususu ba comprendre
utika obenga ko bozo kata live so bozo benga il faut que quelqu'un imbécilité ndete onito se retrouver dans mon moment oh pas jani ko tanga komba mauti ko tanga kombo na ete tika na vie na o déjà kenda po tango ozala pe na basi msuto continuer na bango continuer vie na yo sala vie na yo kendo lukasi skani okota libala so la bina boko na koto ebite lelo koma papa crèche boko la bana parce que ba pe makila na yo ok na msati pour ça ofandel ozolongola bana ba couche olongola bo ba nie mawa na peso identité statut mo ba mbali mo ba respectera yo ondole le pa osala ti osala kombo jani osana na nino ondole pa blo na salon pe salon ni bato ba binda ko blo ba yebi na saloni ozala salomo ti ba be mo jani muningo akanisela yo famille ba okela yo mawa ba peso place ba peso adresse mo boyi oyaka pe na famille bayaka babokolaka pe bango bayaka congé bato na bino combien ya tete mpo ni yo ndo olinga nzembo ya mario te elonga kala tie nzembo o mario na lembi yo ozosenga bayebisa elonga kala alongola te alongola nzembo omoloka babwakeli yo omoloka babwakeli yo nzambe aza juste omoni nzambe wana oyo okanisaki lokubimi yanke osala oyo osala na basi nyonso papa batika okenda mao esika akenda asala vie na ye yo po sala vie na yo continue na vie na kotanga akombo na ye te kotanga kakombo na ye te ato yo kindenge kotanga akombo na ye te moi joko otanga akombo na ye bato ebele oyo bafandi baobima mobali nini mpe na bato oyo bakoencourage yo na bakommente baencourage yo mobali nini oyo akotelema na nzela afinga mwasi atempe la miso abattu na éviter peut-être monde en ya TV longola bino ba soni moi longola bino ba sensa ki bon moto mo là je sais pas hôtel ma peu o wando global sola ex moro boye tala omoni mwasi o abotolo mwana ba respectera ye ceux qui bino ba tata bo biko respecter ba c'était même o ya mi bala mi keto so mona tande ba respecter basi ezamba suka kutanga akombo na te omoli babe na okufa na moyo moko potana na libabe na yo telenga na monde ngo telenga na ngo kotanga komba ba bato sisi na makambo oboma mwana oboma yo moko yebi réseau sala ko oboma mwana ti bokenda ba maki tika okabula libabe wana l'abri parce que tant yo bima na ndako toke maki po ke poto na ebite na maki ko bondo sa nini ba réseau ni bondo sa ko ke poto c'est pas un problème na maki okota onda ko yunga na l'abri ba mono na oshwe ba mona bino wapi yango tika ta makila mwana na bo kabula ngo yo na l'abri mlabwi nazana botutu na ye yo zana botutu na bo sangani alors bo sangisa okane bo salango de bo keno mo kane kene ke ka bongo okanisa ko bomo ozo asiti mais nzambe te maza bolingo azu afini pe ça pasteur na yo je veux pas vraiment être impoli ça pasteur na mbasuka parce que soki pasteur mala mfara mona mai masoko ni basuku mai ya nie o basuku elaka yo il fait pas mona bon esika blabwi muto la kane permettre partenaire na oya mbetu ti amoni na bondo kineta moni mutawa musika sika ya buzoba ya dalokuta yo siko pono tili voice kaka ya pasteur mamo c'est pas tili ba voice nyonso quand on comprend le pasteur et babanda ki ba suki yo ba loba eni tala na voice na yo kotisi na bakoma ba mama via okotisi na ba mama mire wana molimo wa séparation wana molingo ya séparation si yo ndeko pekisa mamati kende alfafa na bango te parce que bango yo za mwasa mawaza mwasa mutu bango basa bandumba bazate alelelo soko misusu ke bango bayebisa kiyo et puis soto landeli bien bayebisa kiyo ti et puis soto landi bien au mona ke bayebisi yo te comment fait mbali mboko wana lo makampo na sima ngo wanga naka et ça soni comme yo linga ko se rabaisser alors to comme la niveau moko to kenon ka bongo pas ko benga koloba en tout cas la o mokando o lapa libela mabino lapa yango bamo preso ba frede lobby obosani o lata bilamba la bango na ba sous-vêtement ya bana ba jetu ba sivi o lata wali solo obeta te o mopo mona ke bato mokiba bengra o bolamba selo betite oya bondo kisoki photo bakina pe ba yo photo non depuis yo sala de no sala non elote andi akba na poto ne bande ko edela tana mo elambo sala elote et puis comme no janite comme no lola
lola fai ozala na elote otikala mpe ozala nango te mpe ntina suka efaki na poto ke kozwa tani baninga bazwi mpo ozwi to rate age ya kobonga deja eleki okomi na age ya passion mpe azali fa na ndako outi kobela dornement batiminga balieba émission moko boye ndongo obelaki si yo basérie moko boye nasaki mwa mokeme na nde okanga makambo ya nde koloba papa po abwakela malade ya mpese papa zigura jour mo baya na kitambo wana kokena ke ozaki na soki dérangement mo na cheville zigura kanisaki nini lelelelele aye kotala nga soki cheville evimbi te abwakelaki yo maladi papa dadi père son âme azala jealous na yo ti akufi otemi mpe ondoloba loko ozalaki na pasipasani parce que de son vivant onde kotonge lokwelo mosusu maman mbale osombo na tournage abeta osoki ekoko ezalaki kake elelelelelele yo komisango lokwa problème abetaki na nkolo kwa makambo ebele papa fodi mbale osombo papa Johnny Nsakala na théâtre moko boye nayebi te azalaki soki officier soki ndeni onde kobima na bane soki kimbungu si je me trompe pas kimbungu aleti atindi koko na mai wana ale asalaka ngo na nko ozonga mpe wi ozonga mpe na choc na liboko mais ezalaki risque ya mosala yo komisa olokwa kindoki yo balokaka yo oza nani ozala na nini mpo baloka yo otangisa mwana na ekole nini ataka na epe bisumbo yo de ofutela mwana mpena ane mobumba ofutele classe naskoni lettre Deborah zoba bisuba mawana ozofinga lelo wa supporta bana ben poli basi musu ba supporta te obosani poni mobile ndumboka bwana kana basi maintenant bato ba commentaire ba encourageable il faut passer l'examen de conscience non ba fa la OK yimba malam comment fait-il faire botaka tata bota tika donc ce qui m'enseigne ça mabe ya mi bale mabe ya mi ça tout tina mabe la pour comprendre ici quand yo telemi au moins kiss oui au sala kiss en tout cas on a pas sauter encourager na kiss au tieko azade azobo comme c'est sous bamakasi en tout cas je t'encourage continue à faire la kiss doche mais si koyo après kiss aye po jana comme le faux pasteur un jour pas retomber na vrai pasteur oh tali c'est vie la bouille comprend ici côté mais qui c'est polara la bouille kieba comme yo ozoloka nelongia mo kieba po ko mona yeto ko kokate aye binda kwa ngangate amona yango te. Donc, ezala mbala ya suka. Ezala mbala suka parce que papa de déjà na ba voice na yo, clé na yo. Ezaki ma Mireille na ma vie. Ba yebi makambo wana te, alors tika bango ba fanda kimia. Tika bango ba fanda kimia. Tika bango ba fanda kimia, tozaki na posa to fanda total makambo siko to kanse ko outa ko bela soi-disant na liwa. Mais soko leki lisusu pour le coup ça la buzz puis vous besoin de ça le sang dans le sou et si vous avez la photo dans cimetière des kunda na ngoli tika ba la richesse ba ça ba gag na ba on tout ça va bravo tika ba tonton ans ba ça la ba bleu na ba ça en tout cas bravo pas de nous à la sous la circulation té aux ala té vu que aussi ba ici on ça ba théâtre au ba sixa major qui au moment maman la skoni pour ça sixa major oui au sala qui après tant au sala ko sombe ni kiti nini osombe TV nini osala ni pe à l'époque tu donnes ba niveau ba TV di cost ba TV ba kit ou ba fleur osomba marque kit ni osala nini radio ni osomba mutuka ni osomba vélo ni moto ni mata osala elotri alors tika en tout cas là pas so za pena mutu oui okenda classe biso to yebi mais mutabzara na sagesse intelligence to kenda ko somba ngo mais sagesse mutaboto malongo donc comme yo nyo so za ngo tenza ba pimelio alors yebi sa ba fanatique na yo na paso ba no sala ba besa buzoba papa mboko za ba sala ba cours et belé ba tanga te lokwa yo mi ba kende ba formation le lope to ko mo beti na ba maboko mi kiti sanzamba tombola yo parce que na bisu yo so na comme na niveau haut parce que yo ko dinto comme na niveau haut parce que tant na ngaki na loba no malembe oeba voice ni oyo tindi alors je vais te répondre ici to traitant au awa na bato ba encourager ka bino na mabe omoni omoso bozo encourager mutu moko bendoki na kibondoki bo sungete mais mutu o ambizi makolo na yo amemi na ta na porte église à côté sauter na ta na porte église aide yo donc si je comme non ozi mutu te pour ce qu'on a dit na bati na ba pasteur malonga ba ngai biso o sa paix donc comme yo ngo on peut oyer ba peso lo ba te na moni peut en tout cas nzaba lingi mais na molo ko nze problème ngo mutu on dirait et ça améliorer les sous
Pele na loba tendresse pour clôturer na suka la yo tendresse. Tendresse yeba musani o sala. Yeba musala o sala. So kopa nzote simbi te lukelo ni o sala. Zonga point noir, changer milieu, changer la télé, changer télé choko beta te tonga tika mekako. Luka solution tendresse. Oye go présenter mission te, oye go lobate. En tout cas, on a évité musala ngo sala vraiment. En tout cas, merci YouTube. Pour ceux qui ont la chaîne télévision, en tout cas, les gens qui ont été rejetés. Tendresse, pas de ma colo, la salle d'une ma colo, et fou-moi, si quand dans le baba choko mais moins cher en tout cas on comprend que est simba so que dans théâtre qui nduma ndenga théâtre simbité et pour mama ote so que on a qui ndumbe simbité alors OK on a ndenge ya net comment tu dis ça va confuse au présentant une émission très sale na linga ko tu ma noter ko tanga ko mama ote ngala pe ki to maolo ba ngote ngala ebiso ko tanga ko mo te masuka Masuka va commentaire no ba minimum bolokula et yo surtout que la code et puis combien va la comme si la PKT et puis combien de personnes que tu banane et moko que tu tires la tangi ça te ka yo tendresse abi mo appelle vidéo au boni me ko te kanzo to makasi bien na yo na jani boyeba na wa et yo lo fondo luka mobali no ngombo bisana abeso sea mobali mo bo katikati no kwa kitengi zaba lingi sana kodi sina na buzoba na yo esa masuka on sort les mots ça va pas choka maman tchacho côté ba ninga mususu ba ofiro ba karina si ba beti ba tongati tchato beta tonga comme ça et puis so pembe moko uniforme on sa koto rouge koto no ma pekanini na seme ma taku no so amwindu elongi rouge et ça mbasuka so bo présenter mission te fanda sakana ba bato o te ko sakala ba ngo dernièrement awa keba mon niveau na te oza ya ma oto boza agi moko nando ko be ngeno ya ma ona sepela te tout sino ma ko sa ya na o et bien me tendresse na singio comme yo kasoko finga bien te ba choko na moins cher ya moi si mo bimba na mbinga lo kwa yo ba ninga wa linga mibala ba ta ba danger to ka bonga ta ba mobali yo mo le malonga jani na yo o mo le linga vino ndo seya o saka na bikamba couple bo suki wapi ezamba suka wana na makamika katano na makasi wana ba mama bikaka katano leke ona point no ino kishasa esimba vino esimba te so ba la fa ko na bibo changer place ki ata na kinkole Keoluka mama no ekinkole papa oya bibonze simite keoluka so ba kinkole so yeba mama tali yo so wa ezamba suka koma mona yo na mbaino njani bolapa yo la bri yebisa mobile na yo aluka basala nzamba solo comme ça bondo ki na bino nyonso ekobima oyo pesaka na afanga bondo kama opona kodi obonga bosani ke yo moko njani combien de bateaux yo lié na suka mutakanyi pena maloba no mutakanyi pena musana ona mukanda na nde mwana yo oya bebe au moins mwana bébé le quoi moi au boko ça peut être la skono bio kina swaka ya bébé c'est l'autre nzoka wana akanyi makambulo et peut-être soko zoka te baba no la skoni enyeza ndemo mususu yo okay na okabwe mwana na otiko tengali ana ye na yebisani bisika sali pona mito da libanda odo yo na ye bo vivre kabwe bo sakabwe mwana na mukanda okende o ma Facebook teleme na porte okay sikata zana yo dele makuna ko ma no peso reserve na poto musupe yo ken o fa ken na poto ngoni ani edanga ina lo bipo ebi kete danga parce que ebi déjà la aussi ko lo bloquer ngai donc ya ona ye na ona le bisto dila on a aussi son awa na bato ba encourager bino je suis vraiment désolé n'évitez peut-être sur ba wifi ngo le fele bino mo éviter que jana bo ma mwane aboma mwane azonga histoire aluka na ba boluka baninga ne ba comédie ya 2019 et ce 2009 jani asasa aboma mwana asasa aboma mwana pe famille ba yebi yo lo ba ke famille no ba linga monte est-ce que yo sa famille o ke ba ko destiner mwana ba bazala bita ba bola na kikuku shamba yo so boma na nini na titi na mo kikuku saona bino nani puta basaka wapi ba longola ba pesi ombetu ba pesi valeur ba oni ke lo pe sous-vêtement tapa chani tala mwa mususu pena na bomba parce que ba mususu pena da bien te makasi mais ce qu'on doit continuer na ko bilisa na o musu na bombi kotanga kombo na en tout cas vraiment voice mulai pena na tindi pena pardon bo sunga na bato bolinga jani bo sunga bo kero ko yebisa ye ko ba botu ba ko éduquer te sana bato musu ba ko rééduquer malgré ba acha to abanike alors atika
maman nyonso ozosala so ezosimba to yo moko yebi esika nini otelemaki de so olingi ozwa décision lelo wana age ya pension na age oleka na tv te lokwa mwa moke wana age ya pension s'il vous plaît so wana osala mosala mobema longo mena miniti oyo pena bakio bapesi yo nini moko yo nsima ntina bakisi mpoza so chef ya répétition epa ngadiediet botika obenga bato nyonso baaka jelas na oyo moto ande bato nyonso baaka jaloux na yo wana eloo te me bato baza jaloux na yo jaloux na oponi parce que bino nyonso bononga tembelama bapoto baotina bino basuvêtement banini banini otanga bakomba otia bafredi bamimi bamopozo na buzoba na yo bato olata bakaliso na bango ozwi bapantalon na bango babakisi eloma morceau moko ya tisi mosu lokwa liboko boye batie mipanzi mpe koko parce que bozali taimo te mais lelo lekini ya tefe ngo lax papa vomi ekutu nga na afrique awa nata na papier ke yo moto wana poto sans papier mpona omoi eloko osata oyunganaka na ndako oza lelo oteti elokina ata clôture apama na lupango na bino otya te yo kolonga baboti na bino esika na lubwako wana baza te na mbisi kuna changer bango place mais ofanda olotanga omamao madokota sunga yo te na papa bino so okomeli nani basungi yo te na libota yo pe fami balingama yo te ngai ngai bana fami nini oyo oza na bango bakolingama yo te doko te dano oyo mosu wana soki komoni nani soki mama soki nani soki oyo abala paster kutu oyo oza na famille te tikako libota miyoka yo oza na famille te parce que tozaka na famille mobotina basi 19 obotina bango te bango botina basi 19 te en tout cas lapa ezamba asuka violence na nga natindelo voice of papa po please bomeka kosunga jani atika po nga na telefone na nga na numero na nga abloqué nenga déjà donc yango na bina ya nango awa alapa atika koma mo alapa evi na ye mobimba tiliwa alapa jani et puis violence na bosanki jani azwi mwana bana na ye asolisaka bana na ye te est ce que yebana nini ekisa so baza na asolisaka bango te asolisaka laskoni te asolisaka debora te akanga bana na ye bandoki mais abosani ayokani na mwasi na ye ya kala mama ya janeli atindeli ye 50 € mpo basala video janeli bina bafaux passe te basala lokola bazodélivre ye bazofilme bazodélivre ye bondoki ezobima soki bondoki eza na kati oyo papa totiki yo nga na mao bolabelo eza lokwa bakanga janeli na mao lieni baza nango parce que nani ti jani azali kisasa jani atika koya na ndako ya mao te relation ni baza nango entre janeli na mao sikoyo jani andimi koye mwana ye abima ndoki mpo basala video basalir mao tala niveau motema mabe ya papa mpona intérêt na ye mpona base na ye mpona kosalir mutu moko ondimi mwana yo mpe ya mwasi abengama ndoki mpona intérêt no abosani ke bavideo ekotikala un jour mwana akokutana na mobali akoluka abala nana ngo akolinga kobala nani mwasi ya ndoki tandis ke moko tata na ye abengi laskoni ndoki abengi nani debora ndoki asolaka te mais tala niveau motema mabe en tout cas bosunga jani soki ye moko na liwa soki nini esprit na ye soki ya liwa soki eloni ezotambusa mwa mobali oyo akoma bilobalo bazoluka esika nini abanda kokanela na bana basi abanda koluka bisika nini ya kosalela babese na ye en tout cas ake na bese na ndenge ya mabe succès esilaka andimaka te un jour afana na ndako nda afandi bongo akomi ndako andima te de pour dire que eloni eloko ye na ta nango jana na ta aza na aire ya passion ifa fanda so azala na entreprise me babimisele mbongo afandi libabe na ye mponi fo abanda koluka ando kosalire ye succès esili siko ye aza na mposa moninga succès esila te me abebisa na image na ye abanga nzambe ayebi ke nzambe na mokili azali andimaka te bamakambo nyonso oyo kokoma na niveau ekomi aluka nzambe asambela atubela il est temps eza trop tard te asenga bolimisi kaka na réseau sociaux yaki kosala buzoba afukama asenga bolimisi nzambe akolimbisa ye akomonaki makambo nyonso ekozala pepele jani yo mokanda yango esika kutu bakendela kozwa mokanda yango soki wapi na nzibi te maoda yakoma kuna azwa kindoki ya koloka kaka mokanda na yo ya ye moko avoyage te mukanda mpe mukanda na nini mpo soki mwasi no sylvie molisho azwi mukanda na yo te mutu kuta kozwa ta mukanda mpo apesa mbongo ne abala yo na famille na yo jani abali yo kobala pene mama bino alati papa bino alati na vete mona alati na liputa mpo babala bapesa mbongo likola boliro ya koanvio ntango na mutuka lokwa bazigura lokwa baninga no bazalaka na bango ondimi mwasi abala lokwa apesa mbongo yala keli yo te atelemi na likolo mukanda na yo te
moi sinon ozana oya ndoki ozosala ne ba complot soka kaki moi ne fait pas il faut ka peso ko set ko bimisa channel ndoki te yimo ka bimata ndoki yo bomi ndoki ya moi sina yo ozolala na ye partenaire no achama bozala ne abombi mondoki na ye pour abimisa kindoki ya muninga infidèle si je moi soit na la bri azana mobali junior azana mobali junior jana ka sa ye moko ya ka isa gini ye moko sika zape eza copine na jani jana yebi kaza mobali kombo junior ayede yango ate mo se kindu mana nzoto na yo bala ki mawo o fana na mo bala ki o bala ki te soka ke ki ko sa kindu mana itali yo te yo makila ba to bobo ngoso sona mtongo ninga kindo kikaka jani ebela bano ba jani bazana bango ba oku batangi ba internet est-ce que ndoki ndoki aluka illettré na bon kisi pena de chomona ndoki l'excuser baluka bato bazana top allègement on tazana bato batangi aki ko lesomote ki aki okanga mukanda jani jani atanga kite chance loko pa manza masunga kena na ndega maboka kenda nango pe po mona ke succès ezana kanango yo na fanda la pongi ba bebe ya sika ba yo ale kishamizine suko mutema nyoso na ba suku sona mawo ujeli lukanzambe fuka masambela kaka esika na ndoso zo komi ko fina ba sexe ba maba tu fuka masenga bolimbi sinzamba limbisa yo ozana basi 19 na sino balela na kombo na tika kombo mawo. Voilà, ezaki ngai wa bino Marilo au moi animatrice na bino na Canada Montréal lelo toza le 1er août 2020 oyo mwana ya Mao ndenga tindi voice na epa Zoro Mabiala na les news de Star congolaise alobiaza mwana ya Mao. Donc Jani toyebi polémique ezoleka Jani asalaki émission alobaki mabe na kombo ya Mao na akotiaki ba kombo ya batu na kati. Alors oeza droit de réponse ba préféré ba ya kolekisango na les news de Star yango toyoki. Alors pour la bandeko peut-être bozo comprendre te histoire eza nini alors Jani asalaki émission a kretiaki Mao alobaki ba makambo belé et pesi Mao kanda donc rendre comme makasi entre Mao oaza ex mama ya mwana ya Jani comédienne na biso Mao et puis na ex na ye mobali na ye Jani Fay donc rendre eza makasi. Alors boza toujours branché na oyambela bino Mao. Donc Mao palingi aleka oya leki alobi aza mwana ya Mao a répondre Jani to so totali na ebande ndenga alobaki azaki mwana mukie tango makambo nyonso bandaki koleka. Donc alobi aza mwana ya Mao peut-être mwana ya Mao ya liboso ya mwasi abota avant bakutana na Jani yende mutu a répondre Jani a sepelite na makambo Jani alobaki pona mama na ye Mao. Alors siko nazo yambela bino pe Mao ye paza na makambo ebele akobimisa na motema na ye. Ceux qui peuvent Jania kolinga ko répondre ye kara so pe la bruni pas kolinga ko répondre les news de Star eza pona mutu nyonso biso tozaka na katikati pona osala musala mutu nyonso kotinda ba audio eza la contre eza la pour nyonso to ekoleka to pona ba audio te weleka te. Alors nazo yambela bino pe Mao et puis on nyonso to kolinga a répondre Jani et Mao otindika voice na yo ekoleka. Alors voilà on a kina yo kisabino pour la polémique ezoleka entre Jani Fay na Mao. Alors merci na bande konyo surtout bozala ke belé pour na kolanda ba voice ya mwana ya Mao. Alors na pesi ba sponsor na ngambote Antonio Mbungu na Genève na Suisse na Carouge Chichichi Bola moi sa pembe abala mundele na France Hercule banvoa tout na Londres Congolais l'équipe ba congolais nyonso tout na Londres na rolata Hercule banvoa tout bambote na Sœur Louise Ndona bambote na Kadisho Kita na kata Montréal Claudine Asemila motema ya papa de Best na Londres Emanza le grand prêtre motema ya Sœur Brigitte Kiazola Zoro Mabiala motema ya Cheval sans tache Sœur Respect Samba na Suisse na pesio bambote Delphine Luyoko mbote na yo Lokuta mabe mbote na yo Micheline Kiere mbote wana bandeko batia ba commentaire na les news de Star Rosa mbote na yo Otete la ke mafumbe mbote na yo Pierrette Batala mbote na yo Elorgie Allégresse mbote na yo Micheline Kiere Marlène Kitambo Azmak Mobutu Igwe mbote na yo